Neti Fally ekomi kindoki, ekomi kindoki, faut balukela ye delivrance. Eza lokola moto moko aliaka trop na aliaka bato trop na quartier, ye siko aliaka ba trophée trop, ekomi neti eleki dose, eza bien te. Bon, punir les gens à tout moment comme ça. C'était une punition. C'est vraiment dans, même dans la constitution, ça sonne mal. Fally est trop égoïste, sauf que badifférence eza ya batrophée. Bacatégorie, bon. Te, badifférence. Différence nyonso kosala entre nde namoni. Afrimako. Trophée ya légende na batrophée. Na bacatégorie, mais trophée le plus difficile eza ya bavote. Kuna pena yo wana na comprendre kuna yango. Kuna pena yo moto ya monoko bavote au total. Kuna corruption eza te. Bamemela ye bato bazwi, bato bazalaki kuna bamemela ye, c'est simple. Kana yango akozela Fally batrophée ya nango. Po ya nango awa basalaka figo figo. Wana. Figo figo fio Kongo maleke, Kongo maleke, figo fio fio tolonton. Trophée, trophée mpe ekozala mpe batiango mpe nini asili na nzela, ekomi na vitrine, échange couleur. Il faut kaka bango moko bato ya frima batindela ye koya nango. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yeba ke kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa. Yeba ke badive ezali mpe na pointe, mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte. Yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga. Santé, c'est la vie. Tala, na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Fally mpe kosala fragment na morceau na ye wana ayembi, mais na suka na tomoni commentaire ntina chaîne ya ndeko na biso wana. Balandi, balandi. Ezobenge légende ndenge nini? Pepe Kalé, c'est une légende morte. Franco, c'est une légende. Papa Wemba. Papa Wemba, c'est une légende, papa. Kester Emeneya, c'est une légende. Qu'est-ce qu'il y a? Ken Piana. Légende na YouTube. Légende na YouTube, légende na YouTube. Ouais, bien dit. Ce sont que des idiots oyo bacomprenara 20 ans après. Mais bato bamayele balandaka biso, bako se trompe te. Bayebi ke oyo mbuta osala eza encouragement ya culture. Mais Mbuta- Naza na ntina te naleka su na podium, nasala eloko boye, tant que nga moko nazo se sentir vraiment prêté lisusu. Roga Roga Bokoko deuxième position, nzoto ya Fally troisième position, nani bor ezanga mbuma waniko waniko kinzamvu ete bor wana ezorater te. Après wana sikoyo bimi bato ya bafrançais. Bango babotola. Kanda moko bapia. Oh, soki na boîte oyoka bango beaucoup plus que biso moko. Sikoyo oyebi, ntango nayoka banzembo na bango, nani nayokelaka ma? Nani? Ve Bozi. Bana Kin, bana ya Poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bacondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire ke awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette awa kutu koloba te mpo ata mikate ekwei okolia yango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bakantine eza te, mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya Regideso ezali, mpo soki mai kaka ekei bazali na reservation ya mobange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numero 115 quartier Adula na commune ya Bandalungwa, référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Ve Bozi Junior osala remix la reine de Saba na rythme wana. Na kolandaka yo wesh play, je vais te suivre jusqu'à la balle épinière. Engengeli na wolo na bijou ya talo. Oh, grand-père, tu l'as bien dit. Oh, putain. Talaka vieux Djana na bota Gims. Mais ti lelo alemba nazwa bula osala fit. Mwana ayebisaki mena papa, on va faire un fit là papa. Si tu vas avoir une idée là. Donc je vais réfléchir. Vais barake na réfléchir. Yo mo te fe alinga ne fit ne ya apparaître na vidéo. Bon kalash. Kalash. Criminel. Oyo ndundu akangaka alataka ba masque. Kasi mwana vie kizamina. Eh, oyebaka te. Ya solo. Eh. Oh, ah. Eh, eh, mwana pasteur kizamina kibila. Eh. Bongo siko kasi ko na regrettaka Kalash mwana ya pasteur Kiziamina. Bongo sikoyo soki Kalash azalaki mwana Denis Lessi. Mwana Denis Lessi, le roi de pétage. Père asala succès na réseaux sociaux, mwana asala succès na France. Et puis père vrai tolère. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Aïe! Bonne année 2022! Événement, événement. Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Djonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofete Nouvel An to bonne année samedi le 1er janvier 2022 ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini bokozwa fara fara ya solosolo wenge pusana tovanda na quartier latin fara fara awa nani aleki nani abetaka makasi nani abinisaka bato tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 Nganda Ntaba oza kolia oza kobina oza kosepela na miziki ya kitoko mpe evenema oyo okovivre ezala nanu te na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre evenema osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te à partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila chez Djonga de suka na evenema samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris boya kovivre evenema fara fara wenge pusana tovanda contre quartier latin nani akoganye nani akobinisa bato bonne année. Voilà, mbote bandeko balandi ya Fimbu na Fimbu News, c'est votre humble serviteur Valdi Tambo. En tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre na ngwaso tchambo ba vidéo na biso ah na canal na préféré Fimbu na Fimbu News. En tout cas, merci na banyo so batikaka biso te, commencer par la papesse Lisette Lokange Ifoku mwasi Nzambe, la fondatrice ya Cœur d'Or Torah na pesi mbote pourquoi papa Firmin Matoto et maman Huguette Mulunga na ke bozwami ebele na kati ya restaurant business class na Belgique wana Molenbeek pa ya papa na ngai boss Placide Ebie. Bozali kotala numéro lelo pourquoi pas baye oyo bavandi kuna ba premier citoyen du monde na États-Unis d'Amérique, précisément na kati ya Dallas, na kati ya restaurant Yolo Ezopa ya Maréchal Souve Yesa. Nabosanaka bino te, napesi bino mbote. Bana poto, bana mokimba ya kolobela vraiment eza ebele ya kosanga te. Bino mo nde boyebi vraiment semaine ebandaki kitoko avec impact na idéologie yango. Lelo nazwi bino Mbuta Likasu. Avec nous, nous allons peindre le tableau de la situation concernant Maï nyonso ezali koleka bongo au sein ya communauté. Tikanga na saluer ensemble avec équipe technique po tobanda bo masolo na biso. Bonjour Mbuta Likasu. Ouais, bonjour Valdi, bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso en ce net moment parce que nayebi ke baza scotché et puis na bacatégorie nyonso ya bato balandaka na oyo balandaka baémission na biso sur YouTube. Eza na bato bavandaka mpe kimia, ayoki bino avec attention, aprélever oyo akoprélever. Soki akobenga mpe abengi, bopartage bo. Soki akomprenaki te, abengi yo. Soki yo mpe okomprenaki makambo olobaki te, acorriger yo. Donc napesi bango nyonso mbote esika bazali et surtout na ndenge ya culte. Ntango nga nabandaka, yo oyebi, yo oza na culte, nga mpe na na culte na nga. Donc le boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates qui nous suit dans son bureau tranquille, posé. Bill Gates. Pire master na ye asi abenga ngai, asi abenga ngai na appel vidéo mpo asala vidéo te, katindela ngai, babenga ngai appel vidéo mpo namona nde bavandi na Bill Gates, sozi te. Bill Gates vraiment en soi quoi. Milliardaire. Milliardaire. Donc ye moko nakotya commentaire ebele te. Un Congolais mais dans la peau des Blancs quoi. Donc un Noir mais cultivé comme un Blanc, tout ça, il n'a rien à voir na makambo na biso ya kikongoli te oyo tozalaka nango. Donc motema Maafefe Fanzu avec toute son entreprise, donc groupe LTB, bâti service, bâti fluide, bâti énergie, bâti service, donc na location ya mituka. Et puis na kati ya Kinawa so omoni moto atongi ndako, donc mpo omoni eza na ndako na ndako ndako. Donc namoni mbala moko ouragan, ouragan ye tobengaki Bijou Pirate, jeune moko bien cultivé, mbongo ebele, bogar. Il est bien placé pour Ouragan. Corriger les ignorants. Donc ouragan, donc boss Bijou Pirate, donc napesi bambota trop. Et puis naza disponible epa na Valdi, tokorelater nyonso bato bazozela torelater. Semaine eleki malamu, eleki na makambo ya malamu ebele. Donc d'ailleurs kutu pour commencer, nazosignaler bato nyonso bayebi Rive Nkono, qui est le pape de la sape, que le 27 oyo déjà samedi, donc single na ye ezobima, les lauréats de la sape. Na Kin awa bakocélébrer yango, na Angola bakocélébrer, na Brazzaville bakocélébrer, na baplace ebele, bamboka ebele. En tout cas bato na bato bakocélébrer sortie Le roi wana. de Kimankuta. Le roi de King, le king de Kimankuta. En King tout cas de napesi Kimankuta. bambota trop place aza, ainsi que mon vieux Big Ansumbu, le prophète de la sape, oyo accompagnera toujours Rive Nkono. Donc ye mpe nzembo na ye Hotel Club Center, chanté par Luciana de Mingongo, ezoyokana, ezokende bien. Donc namoni mpe Ndombolino leader, makambo naloba elobi na émission tosalaki na Vincent, aposte yango na bapage, napesi ye merci. Ngai napesi ye kaka clin d'œil parce que nzembo na ye asalaki, nzembo na ye moko baba asalaki, esalaki, ekokisaki 1 million de vues mais après une année. Na asalaki. Ye moko Ndombolino. Donc Ndombolino qui est un influenceur, youtubeur, tout ce qu'on peut dire sur les réseaux sociaux, mais amekaki magie, asali nzembo na ye oyo ekozala deuxième ya liboso erataka, asali ya mibale, bato babini yango, basepeli nango. Kabuya abwaka ye na kati epe animateur moko ya poto. En tout cas ebeti nango, mais na ndenge ya bavue ekokokisa 1 million de vues après une année. Mais faut mona ndenge acélébraka yango avec bachampagne. Napesi kutu Cédric Miakovic bambota trop. Millionnaire en vie. Akomi mpe millionnaire en vie. Sikoyo acélébre yango, place na ye kocomprendre ke so okokisi 1 million de vues te, eswaka ya kosakana te. Po talaka, talaka Ndombolino. Apesa bato bamillion de vues, abimisa baclip ya barobinio, abimisa babina filet, bapapa chéri, abimisa bamisia ndenge na ndenge na baréseaux sociaux, bakokisa mpe bamillion. Mais ya ye moko, ta ndenge acélébra yango. Sikoyo nga mbuta likaso, sikoyo na baposition de tir, nazwa ba 4 millions de vues, fo na célébra yango sikoyo lolenge nini? Wana fo nabenga boss Tangi Brice Lulendo, biloko eye comme ça, tocélébra yango nga na yo. Mbuta mpe millionnaire bavues. Multimillionnaire. Totika kaka masolo bamillion. Tomoni mpe la chanson Tucheze Tucheze, oyo ezalaki collaboration ya Ferre Gola na ndeko na biso Victoria Kimani. Victoria. Yango mpe ekoti mpe na liste ya bamillionnaire, yango mpe Bamillionnaire en streaming. En streaming, stream. Oui. Parce que na ndenge ya bamillion de vues, artiste ya mboka asalaka ne déjà bamillion de vues. Il a des clips de 24 millions, pardon, le clip là, Jugement, nayebi te so ekokoma déjà 20 millions. Non, ekozala ba 13 ou 14 millions, je sais pas, je dois vérifier. Nalobi kaka en passant, il est déjà multimillionnaire aussi de vues. Technique. Ouais. Déjà. Non, non, pas de problème. Donc, il est déjà multimillionnaire de vues parce qu'aza na ba clip ebele, kutu live na ye kutu acoustique eza déjà na ba plus de 3 millions de vues. Bon, non, lui, na ndenge ba vues atalamaka déjà. 12 millions. Donc, Jugement, 12 millions. Voilà, c'est déjà beaucoup. Et kotala pe ke na Spotify, pour la une dans la première fois atteindre 1 million de streams, na pesika ba Gaulois félicitations, mais ce n'est que le départ, hein, ce n'est qu'un début, donc ba balemba te. Balemba, Omoni vraiment. moni course oyo, bamimona gêné te ndenge na bapage na bango bazo attaquer banani, baopposant na bango trop, mpo baopposant na bango mpe bakoyokela bango mawa te. Jamais. De ceux bamoni, donc ils tirent sur tout ce qui bouge, sauf les gens qui s'accroupissent. Donc oyo to azo bouger, ça tire. Donc c'est là, c'est la guerre. Bagaulois, félicitations, parce que bazwi au moins deux pages moko boye. Namoni tous les jours bazolala pongi te, baotelemela makambo artiste na bango et puis bazotire. Si, si. Et bawarrior mpe félicitations, parce qu'ils ont fait que lelo Fally Ipupa, qui est l'artiste congolais Il est aimé, milliardaire en vidon pour la première fois na Congo, ezala bapoliticien, ezala basportif, ezala dans domaine de tout, sikoyo un artiste musicien oyo bana kala bana néglige baartiste musicien, bamona biso bavoyou. Sikoyo lelo un artiste alakisi exemple, 1 milliard, donc nakoloba kutu 1 milliard te, plus d'un milliard de vues, parce que ça komi na 1 milliard et quelques millions, et puis ça continue. Po nzembo na ye Nzoto euti obima, on ne sait pas si ekoatteindre combien de millions na une année. Donc Fally déjà na ligne ya bamilliardaire ya bavues pour la énième fois na RDC. Mais namoni mpe numération moko Félicitations à lui, ebimi alors. wana, top 10 des artistes congolais oyo basé na Kinshasa. Batie Fally numéro 1. Wana ya nini, ya 1 bavues? milliard de vues, oui. Namoni numéro 2, batie Koffi Olomide avec plus de 338 millions de vues. Namoni Moïse Mbiye avec 199 millions de vues. Moïse. Innocent avec 167 millions de vues. Déborah, sœur Déborah avec 107, Déborah Toukanu. Lukalu. Lukalu avec 107 millions de vues. Frère Emmanuel avec plus de 94 millions de vues. Michel Bakenda, 88 millions Michel de vues. Bakenda. Oui. Dena Mwana, la maestro, avec plus de 8, 88 millions de vues. Ça va. Et l'artiste a fait rigolo aussi avec plus de 84 millions de Ah vues. bon? Et Félicitations, la alors. liste sous comme côté, c'est Héritier Watanabe avec plus de 60 millions Waouh, de vues. Wata. Ah, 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 ah. Bon, ba Gaz Mawete. Ba Gaz baza te, ba Robino Non, mais en fait, baza wana, te. tu na 10e place, non? Si, si, wana 10 premiers. Alors faites des efforts, hein. Faites des efforts. Bino bomoni, eza biso te moto topublier liste wana, mais eza investigation réseaux sociaux, bato basali, babimisi, parce que ekosaka te. Ekosaka te. Chaîne YouTube ya moko na moko, soki obeti total ya bavues, emonanaka. Emonanaka, oui. Emonana. Même soki oti na oyo ya mombaya, okomona. Même soki okoti na filme na filme, okomona mpena ke no, nombre de vues en totalité eza boye. Mpo ya Vincent, jour wana ntango tomoni Fally akokisi 1 milliard, nayebisi Vincent: kota na oyo ya yo. Vincent koti mpena boye, epesi ba 90 millions. Eh, mais Vincent ka nde namonaka ba 100 000, ba 80 000, ba 200 000 de totalité nango boye. Oh non, mais oui, ebimisi mpenza. Si, si. Sikoyo nani, elenge ya Congo, nani, Tracy? Tracy, oui. Ye sikoyo nde azochapeauter mpenza na ndenge ya bayoutubeur oyo bazalaka permanent na masolo quoi. Ya combien, combien? Plus de 100 millions. Plus de 100 millions, il faut le féliciter. Si, si. Donc vraiment, eh, aza beau frère, hein? Kasi ya bala na njili okoti na mabe na biso, donc beau frère. Donc nako encourager kaka bato, mais en tout cas, ntango tozolobela réseaux sociaux, bayaka kofingaka nga te, parce que nafingami trop na Kisasa oyo, surtout bamusicien na bafanatique na bango. Mbuta ye moko asila alingi koencourager baréseaux sociaux. Na 4 millions na ye. Na 4 millions, nalengi bamusicien ebele. 4 millions en plein pause, oyebi, en plein pause, hein? Bozo ozalaka sikoyo. Bozo to nayaki actif, mais biso na obimisa ngo milieu ya vert. Non, mais non, eza nango makambo. Je crois bamonaka baPatrick Mboma, bamonaka baThierry Henry, kutu bakomi baconsultant na baCanal Plus. Ce sont que des idiots oyo bacomprenaka 20 ans après, mais bato baa mayele balandaka biso, bako se trompe te. Bayebi ke oyo mbuta osala eza encouragement ya culture. Mais Mbuta- Naza na ntina te naleka su na podium, nasala eloko boye tant que nga moko nazo se sentir vraiment prêté lisusu, mais je peux encourager les autres. Eza mpe mabe te ke joueur obetaka, ozwana mpe Ballon d'Or te, mais okomi mpe entraîneur, ozwi se mpe équipe. Tomona Coupe badébat du ngo na monde, bale. tomonaka yango. Tomona badébat Voilà. ngo. Voilà. Tomona badébat, omona coach baoso wana Samuel Eto'o boye na boye. Voilà. Bref, bapotentialité tomona ngo trop. Voilà. Mais Mbuta Likasu, Siko nga na avantage, nga na avantage siko nabetaka bale bien, nazona Ballon d'Or. Oyebi mpozo Ballon d'Or? Congo, Ballon d'Or. Oui, Ballon d'Or na ndenge ya musique, na ndenge non premier na hit. Tamoni ya salano nyonso olingi kokoma premier na hit parade na Congo, c'est pas donné à tout le monde. Oyebi batita baka na Congo awa wana, nga nalobela hit parade ya RTNC te, hit parade ya Afrika numéro 1, baClodi Siar banini oke kuna kota RFI na renia papa. Donc fo natiaka monoko, so natie monoko te, Gaz Mawete mta kotiela ngango nga moko. Pourtant nasalaki position de tireur, bandeko, na 26 pays, na bapays oyo nga moko nakenda sans orchestre, bamisu basali yango te. Donc fo natiaka mpe mbanga, mpo naka mpe mbanga lokola nasala yango libata te, moto asala yango, fo nalobela yango. Merci, Eya lokola mpe bato Likasu. babeta baBercy ti babeta so Bercy mosusu te, ti lelo Bercy wana kaka balobelaka. Donc tokokende na biso loin te, eza façon ya koencourager culture. Batiaka nga na camp bafaible te, naa na camp bafort mpo nabima victorieux avant na banda kolobaka boye. Donc je suis vraiment de cœur avec tous ceux oyo baatteindre bavue wana. Efali vraiment bosala effort, bozala ata la moitié na ye. Polémique mpe kema, namoni bacommentaire. Est ce que basala ya publication eloko? Ah. Écart. Écart ya molai. Écart ye 1 milliard, moto alandi ye mbala moko 338 millions. Ata mo moto Alikasu, pas même la moitié. Distraction, distraction wana kobenga ngo kaka distraction, parce que la plupart des artistes oyo baza énuméré wana, misu bana bango bato ya polémique te, neti baMoïse Mbie. Bade na mwana. Mais tala position aza nango, il travaille et tolala pongi to osutuka mpe dans une année azwi mpe ba deuxième place wana, parce que Moïse travaille. Et puis napesi chance na Zénith na ye, nayebi ke Nzambe akosala ekobetama, parce qu'il n'a pas de problème avec des combattants et puis avec la préfecture aussi. Donc aza ne bien, je crois kobeta mpo nde na mwana abeti na Bruxelles il y a 2 semaines passées. Faut retenir que nde na mwana mpe akoma neti moto azalaka na Congo mpena kisu mingi. Azalaka awa, abetaka nde mingi libanda, azalaka awa papa. Totika kobwakisa bato, bato bazalaka awa te. Libanda azoluka makambo. Bato bazalaka awa te. Badadi omoni bade na mwana balokwa baHéritier Watanabe, avandaka mingi na Paris, azalaka mpe na Kinshasa. Yo olingo compte siko na liste ya banani ya banaza aza awa, me ndako kuna awa mpe, parce que presque bango tu, presque bakoma na Kabose kutu akoma Bruxelles kini, Bruxelles kini. Yo olingo oéclipse bamisusu. Elenga mokanda. Elenga mokanda, me ezala mpe na succès. Omoni mokanda na succès ezalaka elengi lokwa pondo madeso batya likayo batumba, mais mokanda sans succès okokota baniongo batike trop epa bavoisin. Oyo nangi nasala apparition, okodefisaka ndoki te, osombi économique, mais bafoto mingimingi na business class. Toyebi baje wana. Donc succès ekendaka elengi na bavoyage wana. Moi ntango wana mokanda ozovoyage avec succès, ezobakiselo ebele na mosala mpe ezosala elengi moko boye na bafan baza réjoui. En tout cas, merci moto ato évolué na biso. Ototanga kombo Héritier Watanabe, epesi nga mpe chance ya koraisonner sur ye na collaboration basali bongo na ndeko na so Gary Garvel. Gali. Intitulé Tout seul. Gali Garvel, Gali ayemba bien, ana style ne moko boye. Ah, Gali petit wana na bon, en fait balingaka te babenga bango bapetit, ma petit Gali, vraiment, en tout cas félicitations, parce que azokota kota un peu partout, hein. Azo talaka. Na bato atypique azwi déjà au moins deux ou troisième, ameki na bango featuring eke mpe bien. En tout cas, Yann Mambo, le samedi passé bakabelaki 4 x 4, bakabelaki 4 x 4 par Eric Mandala, le boss. Alors dimanche abai tocélébrant, abengango Ndundu Tour, Ndundu Mobile. Donc tocélébre Ndundu Mobile, fallait tomela mwa bachampagne, tobetaki mwa tour ya baboîte. En tout cas, nayokaki nzembo ya tout seul ezobeta. Donc banzembo oyo nakutaki pene accroche bato na baboîte, koningana ve, kotengama ve. En tout cas, na première position, Roga Roga Bokoko, deuxième position, Nzoto ya Fally, troisième position, nani, Bor ezanga mbuma, Waniko Waniko Kinzamvu ete bor wana ezorater te, eza kaka quatrième position, Impère. Après namoni su ba tout seul ya bawata na bagali eye wana, et puis Héritier mpe ye moko générique ne mpe na boîte ezobeta, banzembo mpe ezobeta. Fally kutu n'en parlons pas. Soki na ba ayo lele, oke na oyo, ozongi na oyo, ye mpena neti catalogue. Après wana sikoyo obimi bato ya bafrançais. Bon, babotola. Kanda moko bapia. Oh, soki na boîte oyoka bango beaucoup plus que biso moko. Sikoyo oyebi, ntango nayoka banzembo na bango, nani nayokelaka ma? Nani? Ve Bozi. So ve Bozi, journée osala remix la Reine de Saba na rythme wana, nakolandaka yo. Wesh play, je vais te suivre jusqu'à la bonne pinière, engengeli na wolo na bijou ya talo. Oh, grand-père, tu l'as bien dit. Oh, putain, babozi bakosouffrir. Mutalikaso. Talaka vie jana na bota Gims beti lelo, alemba nazwa bula osala feat po mwana ayebisaki mpena: "Papa, on va faire un feat là, papa, si tu vas avoir une idée là." Donc je vais réfléchir, ve baraki na réfléchir. Yo mo teke ve alingaka ne feat ne ye apparaître na vidéo. Arrêtez, yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko: o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Tala. Nkoma na ye. Te, kome eza problème te, kome eza problème te na sape comme jamais. Sape comme jamais, vie pa bima, abeta mpe, abeta mpe ngazaka, avanda. Mais sikoyo vie banda Gims Dadju kutu na atali te. Gims kaka: "Papa, va trouver une idée, moi je suis là, comme ça on va bosser." Vie banda kenda koluka idée, banda kenda, azwi baalbum Émotion ya Papa Wemba, ayoki, azwa ata ida showbiz wewe, ezosimba te, aluka ata rien. Vie Djuna, moto abota kutu Gims na Dadju. Tala, moto abota deux meilleurs, Dadju akuti ozwa deuxième fois successive prix ya artiste, best artiste francophone na Énergie Music Award. Dadju epa abimi na chapeau Mobutu, abini na seben marka Wenge na prestation na ye, mwana ya vie Djuna. Mais vie Djuna bandaki na koluka ida feat, azoyeba ta beta bonioma. Abeta nini? Abeta rythme bantandu, abe do vie na mayele sila. Leta oloba na oluka eloko moko na mwana olobi ne. Ya solo bena ba nazo yebisa. Tosala kaka. Yango ba yebisa ke makambo wana ezala neti ninio. Mwana vie Serge Kiambukuta. Siko vie Serge Kiambukuta akomi ne politicien, ata luka ata ndenge akosala featuring na mwana. Rien ya boko kalash. Kalash. Criminel. Oyo ndundu akangaka alataka ba masque. Kasi mwana vie kizamina te. Eh, oyebaka te. Ya solo. Eh. Oh, ah. Eh, eh, mwana pasteur kizamina kibila. Eh. Bongo siko nga siko na regretaka Kalash mwana ya pasteur Kiziamina. Bongo siko soki Kalash azalaki mwana Denis Lessi. Hein? Mwana Denis Lessi, le roi de pétage. Père asala succès na réseaux sociaux, mwana asala succès na France. Et puis père vrai tolère. Obi bevi atamla na rôle ça. Si, si. Mais t'as vu Kiziamina qui parle a été normal. Mais Kalash millionnaire. Mbuta. Namona eloko moko elobi nini tosala kaka po oyebi na yango fanatique ya tatango nini tolukalukaka kaka so nango otanga eloko babi en 1995 ah. L'album Émotion le révèle au grand des grandes figures de la world music. L'album est disque d'or aux États-Unis avec plus de 500 000 exemplaires vendus. Deux ans plus tard, Papa Wemba est déclaré meilleure vedette africaine au Cora 1997. Na bandelango. En 1995, l'album Émotion le révèle au rang des grandes figures de la world Koboma nzoto te. C'est makambo. Source de provenance nango eza nini? Nakina na Gmail. Te. Mauvaise information. Vie azwa disque d'or te na émotion. Po yango wana yango na étiquette wana ya eza te eza te. Oki te. Nga na toujours question te mais nga na ye eloko na tangi kaka. Yo mpe okoki ko publier. Si si. Ça lokola ozwi yango na euh, lokuta lokuta mabe. To ozwi yango na j'ai la bouche. C'est normal. Donc information vraie eza que vie na émotion azwa disque d'or te États-Unis. Azwa disque d'or na tournée basala na Peter Gabriel nde bazwa disque d'or. On a son bazwa yango na je crois na États-Unis hein, si je me trompe pas je dois vérifier. Mais na ndenge ya disque boye te. Moto atia yango c'est comme si euh... te wana ba mutu kaka abeti kaka eza kaka lokola ke no jiba amela ligorodo batya yango na réseaux sociaux yo mpo ozi otangeli yango bato mokoni jiba amelaka ligorodo moto aloba yango kutu na disque na, na deuxième volume ya ioa ezalaka roberto nkokota nasi namela ligorodo ekoma nango ya jibe jibe alobaka yango mokoni kamela ligorodo Merci sikoyo réseaux sociaux nde bakomaka koma okokuta yango mpe Merci Mbuta Donc, Likasu. voilà. To évoluer vraiment. Mbuta Likasu avant tokota bongo na basombele. bato bavouloir nga te hein. Si, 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 si. ils peuvent vérifier donc euh, Eh, nga mpe namonaki l'internet kaka. est permanent Ah ouais. tu peux vérifier ouais. En tout cas bakobeta eh, papa Wemba disque d'or. Namoni Ah. basombeli papa Wemba disque d'or en tout cas na Google. Te. Osebima yango wana. Te. Oyebi te. Te. Source nde simplement simplement beta real world R E A L world W O R L D yango nde label oyo eproduisa émotion ya Peter Gabriel siko koma real world otie disque d'or ebimiselo bato bazwa ba disque d'or kuna omona émotion te. Merci. Moi j'ai déjà tout vérifié. Merci Mbuta Likasu. Substantif moi en français légende. Ouais. Expression légende epesi mama na Valdi pardon nanu na kati oyo maloba te nayebi kootuna question communauté na biso pardon nanu eh. définir nga nano légende namonaka yo ozalaka na linguistique ozalaka mwa telefone atanga ouais, tanga ngo nano meka naloba yanga boye bato babi te meka na kodéfinir légende ouais, parce que tob ezali lui sego ezali ouais. nde bamema yango na bible nyonso kaka badictionnaire nyonso kaka babible eh, balarousse banini meka nanu koverifie nanu tangelanga na vraie définition ya légende ça veut dire vraiment quoi bon, on a que simple définition Non. simple babi personne célèbre talentueuse ou héroïque qui atteint un certain succès une certaine notoriété dans un domaine voilà tosuka wana voilà sikoyo nayebi te donc ça veut dire que na Congo on a beaucoup de légendes si si oyo badistinga basala makambo ya danger osakana te balakisa na Congo bimisi na makambo yango oui tozomona collaboration ya ndeko na biso Taik eh, na ndeko na biso Fally Ipupa oyo wapi basalaki bongo eh, video moko dans une nuance ya kolakisa déjà fragment eh, kolakisa Ah, déjà ouais, euh, bafan na bango video wana ndenge album na ye nini album cristallisation ekozala, oui cristallisation na kati ya video tomoni kote ndeko na biso artiste tobenga abimisi Fally afa benga bi te nakopasse te sans ke nalakisa bino morceau oyo légendaire la légende est là légende nanga abengi nani Fally Ouais. Fally mpe ya kosala fragment na donc morceau na ye wana ayembi Ouais. mais na suka na tomoni commentaire ti na chaîne ya ndeko na biso wana Ah. Balandi, balandi. Ezobenge légende ndenge nini? Wana sikoyo bato Yango etikali nga mokie. Wana sikoyo baopposant. Eh. Bafayulu na bamozito ya Fally Fally. légende selon définition totangi awa. Baza légende. Légende vivante. Légende vivante. C'est comme Nyoka Longo, c'est une légende, Légende, vivante. oui, oui. C'est comme l'autre vieux aussi, c'est une légende. Awilo Longomba, c'est une légende. Kanda Bongoman, c'est une légende. Pépé Kalé, c'est une légende morte. Franco, c'est une légende. Papa Wemba. Papa Wemba, c'est une légende, papa. Kester Emeneya, c'est une légende. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a là? Werrason, c'est une légende. JB Mpiana, c'est une légende. Na mboka na biso nga na sentiment po to na to na donc na nakoloba plénitude ya ba légende. Parce qu'ils ont fait, ils ont travaillé, ils ont vécu. Na bale kutu koloba te ba mutu bile wana ba ba légende. Ba Trésor Mputu. Ba Trésor Mputu aza légende. Soki toke kote ya ba catch bedingo ba ba légende. Ba ndonda Puma Noir ba ba légende, ba kabo. Sauf que catch na biso bana obimisa sola tumbaku. Ya midele bisa sola chewing-gum. Différence kaka yango wana. Mais En tout cas, définition précise, ça oui, montre Babi, que personne célèbre, Ah, voilà. talentueuse ou héroïque qui atteint un certain succès, Voilà. une certaine notoriété dans un domaine. Voilà. Donc attendez du Vézac, légende. Légende. Na presse. Serge Kayembe, légende. Légende. Na chronique. Très, donc, Nati Lokole, Ken légende. Ken Piana, légende na YouTube. Légende na YouTube. Légende na YouTube. Ouais, bien dit. Malgré donc il y a la catégorie na ye. Si si. Catégorie na so okepe omona pe bato ba télévision en clair bazali. Bazako. Aza légende. Mutalika sous légende, il y a comédie musicale. Parce que on a sala na comédie Mutu na musicale, sala. mutu na sala on Si, te si, tire on lelo. a raison. Bave mangobo bafongola nzela, bave sans souci balanda, bave ngadiara ngadios, ngadiara pe légende. Donc ngana ngadios ba légende. Vous comprendre? Donc eza ndenge wana eza définition kutu eza claire, eza eloko Toyaka na kutu ya Niasa commentaire na légende te. toke bongo na kati ya Afrima esika wapi tomoni artiste musicien Fally Ipupa remporter bongo deux trophées. Ndeko na so Majos mpe azwaki moko na le vieux, hein, le vieux Ram. En tout cas napesi mbote esika azwami. Nayebi te commentaire na yo avant topanza mo baquestion. Bon, neti Fally, excusez, neti Fally ekomi kindoki, ekomi kindoki, fo balukela délivrance. Eza lokola moto moko aliaka trop na aliaka bato trop na quartier, ye soki aliaka batrophée trop, dekomi neti eleki dose, eza bien te. Bon, punir les gens à tout moment comme ça, c'était une punition. C'est vraiment même dans la constitution, ça sonne mal. Fally est trop égoïste. Ndeko ya Kongo, tala agence ya solo PSU oyo okoki kotinda mbongo na yo mpe koli na yo ekomi joli kitoko mpe ozwi yango. Yango oyo agence Transmaritime Lwanda Kinshasa oyo ya PH Lumbela Multi Service, le patron en franc suisse, makila ya bapatron. Awa masolo ezali mobimba na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa. Bazali kosala batransfert ya bambongo montant nyonso na prix mokie mpe kotinda bakoli. Basalaka mpe vente ya occasion d'Europe, Suisse na Lwanda, baeuro oji ayenda. Awa na Transmartime bapesi mpe lisusu possibilité ya paiement na Europe. Donc ndeko aponi na Lwanda, bafuti na Poto, oza mobimba. Soki ozali na besoin na bango, okoki kozwa bango na banimero ya telefone oyo: 0041 77 556 03 48. Siège na bango ezwami na Suisse, Paris, Lyon, voisin ya Suisse. Non, c'est trop fort. Awa na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa oyo ya PH Lumbela Multi Service, mosala esalema kitoko ya moyen te mpo bango professionnalisme nde efandi awa. Eyokani ye. Bon, d'autre part nakoloba pasali bien, fo koniefukaka bato, fo koniefulaka bato bankuba ndenge wana, parce que monoko eleki trop. Po ntango ozotya monoko, ozala mpe makasi te. Ya na motu mosusu ozotya monoko so batie yo kaka boye, ozosopa na ye kuna kote kare eza kuna kara ya Thierry Mombaya, ozomona. Donc mpo na nga, félicitation à Fally, félicitation na Majos, parce que première fois na musique urbaine na biso a balexus baleka, bazwa bafrima te. Ba Dixon baleka, ba Fatima Seya bazwa baAfrima wana te. Même Majos quand même, baInnoss baza wana, ils ont commencé avant Majos, mais Majos azwi yango, a remporté. Donc félicitations à Majos. Félicitations à Majos. Natala émission mosalaki na Vincent Chiluzu, c'était hier, ezalaki mise bongo sur internet. Ah. En tout cas, on a retenir pour être, en tout cas, maya makambo so esalaka kaka makambo couple nyonso tosala, on a retenir na soki mo maloba moke ya Vincent Chiluzu alobaki. En tout cas, koto na tie mo mondelo na kati mpona aloba makambo nanga lese. Vincent Chiluzu alobi abi grâce à Koffi Olomide bato bakware lelo na batrophée nyonso oyo Fally azwa na Afrima. Selon moi, qui veut dire présence à Koffi, participation à Koffi, c'est comme si epesi mpe trophée wana ya Afrima mwa crédit. Soki bato mosusu bandaki kodouter na yango, légende ntango ye epesi yango mwa crédit, nayebi te wana kokota no lisolo. Omoi so oza na fleuve, nano okomi na ngambo kuna te, kote matite emonana, kofinga nao ngando te, okorisquer na 5 mètre kaka ya kokota ndo wana liu adameur. Elingi oloba ke récompense na vie ya motu eza très important. Même maçon, soki bayebisi, soki tolula immeuble moko boye, ah, oyebi immeuble oyo moto atonga yango velukeko, oyebi ke velukeko wana quartier akolingela yango 40 momi. Non mais nakoloba mérite ya motu eza vraiment, nayebi te. Talaka mama Olive, omoni, omoni, omoni notoriété aza nango, mais bapesi trophée moko kala mingi te, je crois 2 semaines après, avant awa bakuti opesa ye trophée moko boye ya na bato ya Braza, je crois. Donc meilleur hôpital ya Afrique centrale. Talaka hôpital wana, nga baopéra femme nanga kuna. En tout cas na kamwa po tokota mpe, tokota mpe bopito ya baAfrique du Sud, tokota mpe bopito ya poto. Ça mérite ya kozala récompensé parce que service ndenge bazosalela mosala kitoko. Sikoyo mama Olive wana mposa trophée te, aokende nango wapi? Moto abonga bongo ti Jésus akoya, aokende na trophée wapi? Momo ndenge acélébrant. Si si. Ata bapesi yo trophée, bato mo basali association na Kaluka, babi non, Fally Ipupa, yaka kozwa trophée na yo oyo biso bato ya Kaluka topesi yo. Fally, étant que humain, étant que légende vivante, étant que un artiste qui excelle, akokende kozwa yango, atyango na vitrine na ye wana. Soki azoprésente batouriste ntango bayaka mpa na ye, ça c'est un trophée que j'ai reçu à Kaluka. Nyonso ça compte. Trophée mabe ezalaka te, sauf que badifférence eza ya batrophée. Bacatégorie. Te, badifférence. Différence nyoko osala entre nini omoni? Afrimako. Trophée ya légende na batrophée. Na bacatégorie. Légende eza trophée oyo bato bavote te, oyo komité esangani, batali, babi ah, na bakulutu na baoyo mpena basali mosala oyo mwa mingi, nani azodistingue vraiment, tomoni topesa oyo. La preuve ane bapesaki yango bawino Longomba. Nayoki yango mwa bien te, bandela. Omoni trophée ya légende? Oui. Eza neti komité esangani, batali, parce que na chaque récompense, na chaque événement, bapesaka trophée ya légende, mais ezalaka bapays différent bazwaka zwaka. Bakozwa oyo na bakozwa sénégalais, bakozwa capverdien, bakozwa, tala kaka balégende oyo bazo exceller. Alors la fois passée na Afrima oyo eleki, bapesaki yango ya Wilo, aprestaki mpe na podium, ayembe bacaroline na banini, foka design na Wilo onde mwana 32 ans Awilo Longomba atente cheve, mais atente mpe mandefu, mais otali mpena Awilo bobi te. Ah, Awilo 61 alokwa mwana 32 ans bo jeune na podium. Osikani nakumisa ve nanga Awilo te. Makambo ozoloba oyo. Nasali nini? Mais na bia beta Awilo, beta Awilo lo. Oui, Valdi, nasali nini? Donc nakokumisa Awilo te. Ye j'aime. Donc voilà, ze napesa exemple. Awilo azalaki na Tanzanie, bakutaki na Innoss'B. Ntango azokotisa Innoss na chambre, baketi na balcon, Awilo akondaki koapparaître muta ba 50 to ba 60, ondenge ba 35, ondenge ye na Innoss différence ya ba 8 ans kaka, mpo asalaka sport, akuba mongala. Bogar ya kobotama ya koforce te ya kopakola mpe te. Légende commentaire na donc bapesaka bato bakulutu, bapesaka bakulutu oyo bazo exceller eh. Batali eza na ndenge ya honneur ya kopesa motu lokumu na ye ah nde baponaka motu bapesi et puis bahonore ye. Eza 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 motuya trophée. L'honneur oyo lelo ezongi lelo na Congo na trophée le eza motuya. Ezali mpe bien tant que Congolais. Ezongi na Congo ya mbala ebele te. Awilo da azalaki nango awa. Na biyane oyo nde oui bien kaka. Vous comprenez Mais trophée le plus difficile eza ya bavote. Kuna pena yo wana na comprendre kuna yango. Kuna pena yo moto ya monoko bavote au total. Kuna corruption eza te. Donc so na comprendre bien, c'est comme si banyonso oyo bakende kuna baki na bacatégorie ebele. Moto nde de c'est Fally kaka. Ya bavote mpena Fally na Majos. Mais parlons aussi ya bandeko na so bacandidat malheureux tomoni bongo Inonce azalaki bongo aligné mpe dans la liste na ndeko na biso Ferre Gola na Rebo. En tout cas bango bazongi na Non, déjà nanu je commence par les féliciter parce que bazala jamais na Frima, bazala jamais nominé oui. Le fait d'être nominé, baza déjà mibali, baza Rebo aza mwasi ya tembe, bango mpe ba mibali ya tembe. Le fait d'être nominé, oyebi Fally ntango banominaki ye na BET, bon, en fait nayebi te soki bainvitaki ye to banominaki na, j'ai oublié un peu, bon, c'est passé, j'ai un peu oublié. Boyedenga ntango aparticipaki na BET, c'était la première fois atterrir wana. Alors azwa azwa te, eza lokumu, bango mpe eza lokumu. Bakontinue nde kosala batube, bahit oyo ekosala ke omoni na babiloko wana. Eloko edefendaka moto eza kaka batube na yo na bahit na yo. Eza elateli te, eza monoko tiaka na réseaux sociaux te, eza kofinga bafingelako mpa bafana te. Moni bafana Fally ntango bazofinga bandeko mosusu, bafana mosusu ntango mpe bafana na bazofinga, bon, kofinga na sens moko ya mabe te, ntango bazotiola, ntango bazotiola bafana baartiste mosusu, bafana mpe ya baartiste wana baza kotiola mpe Fally, esala bien. Sikoyo efali ezala accompagné na mosala. Otioli, obeti mpe eloko ya danger eke partout na mokili, ozwi badate ebele, otourne, osali mpe bamakambo, banomine yo mpe, esala bien. Et puis konomine eza kaka Afrima te, bakunde ezali, Afrima mpe ya Miami ezali. Kunde wa Wakadugu. Mama, mama mpe ezali, MTV wana ezali, batrophée eza ebele. Kunde ya Burkina Faso. Burkina Faso, Wagadugu, non? Waga, ouais. Ouais. Waga. Donc en tout cas félicitations na bango. Prochainement, à travers batube na bango na baprestation na bango na misala bakosala nde ekozalaka bazonga lisusu, bazala nominé et puis peut-être moko akodécrocher. Et puis banéglige ebele, banégligeaki bavote, banégligeaki kosala propagande epa banini, bafanatique bavote bango mingi. Baki focaliser na kofinga, na kotiola, na makambo ebele ebele, oleke bazala concentré. Mais quand même beaucoup de chance, hein, napesi bango parce que baza bacongolais, nga mpe na mélomane congolais. Donc na encouragé et puis na félicité bango. Nayebi ke prochainement soki baexceller et ok bien, mpo nayebi ke Inonce déjà abimisa album na ye, akolala te, akolinga bosser. Rebo, elle est toujours là derrière. Rebo, c'est la Beyoncé maintenant actuellement na bafille na Congo na musique. En tout cas talaka moto aza na bafollowers kolenge na Instagram aza te. Ozomona de Rebo déjà, ça promet kako décrocher. Inonce mpe ça promet, artiste ya mboka mpe ça promet parce que double album ezoya. Mark akosalela promotion na ye. Soki mpena ake nango likolo likolo makasi, il peut avoir des récompenses. Mais batika nde koignoraka barécompense. Ntango bazoignore, bamisusu baodécourage kovote bango mabe nde yango wana. Baencourage mpe bamisusu oyo bazwi, bango mpe bakozwa kaka. Donc c'est comme ça. Natangi mwa bisika ebele babi en dépit de ses multiples occupations, mais il est en Afrique, lui c'est Fally Ipupa. Oyebi ekomba Fally ezongi trop. Eza makambo. Siko mabe ya Fally nde do aza na actualité. Soki mpe bokimi yango, bobimi mpe bafiti. Si si. Loba na yo. Namoni bacommentaire babi pourquoi aparticipe te na soirée. Bazalaki na Mali ti. Kasi yango babi en dépit ya makambo nyonso asalanga, baza kaka na Afrique, Mali na Nigeria, depa depa kaka oya mpe koya. Te, baturbulence ya vol wana ere mo epesaka fièvre. Boni boye mpona kokelandaka linzanza wazwazwa, bamemela ye bato bazwi, bato oyo bazalaki kuna bamemela ye. C'est simple, bazwa ata majos, bapesa yango, amemela ye. Bapesa mpe bandeko artiste. Oui, oh, bamemelaka pe te. Cappuccino, je crois, amemela Fally peut-être trophée déjà. Cappuccino le Bogar asi amemela ye apa wa. Omoni apa moko sele akumisaka trop. Celeo vice président ya Power. Cofondateur ya Power. Celeo asakanaka na Power. Ah, mais musique so pe kendela na ngo ozula Fally bato fanga ya nango. Oh, pa ya nango ah. Hmm, Basaka figo figo. Wana major. Figo figo fio. Congo maleke. Congo maleke figo fio fio tolong ton. Nani? Bango s'appelle lien de causalité batala mpe relation bato bana te na ye te trophée trophée mpe ekozala mpe batyango mpe nini asili na nzela ekomi na vitrine echange couleur il faut kaka bango moko bato ya frima batindela ye oya nango merci mbuta aza na tchad aza na paris akokende tchad mbuta yo mpe olobala nga mamba fali ka komba fali ezozonga yoka so eloko eh, kasi yango salaire no ebima date ebima na mwa nini jour Spotify maintenant disponible en RDC l'ère du bilan voici les artistes congolais basés à Kinshasa toutes catégories confondues mm. morts ou vivants ah. les plus écoutés par moi sur Spotify numéro 1 ah. C'est la musicien Fally. Ah, kombo ne pe ba esenga na matoyi ka Fally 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 Fally. Ah, streaming par ah, Dede Mupasa ya koyoka makambo honorable. Gaz Mawete aye na sima avec 163. Fally combien? 618 000 par mois. Stream par mois. Wow. Bon. 163 stream Gaz Mawete, Koffi Olomide 154, Dikas Belem 126, Taboulay 93. Na Taboulay? Taboulay babi, babi mort ou vivant. Ah, I love you. Ainsi de suite, namoni papa Wemba 70 000. Ah, avait beaucoup na Bena Mwana 56, Ferre Gola 49 000, Moïse Mbiye 40 000, Tshala Mwana 39 000 mais bowera na ba JB baza te na makambo nini. Basalaka effort bakozala. Bo makambo wana batrichaka. Ezaka nde bato bayokelo na mwata. Bongo eza na problème vraiment ata mo Valdi. Est-ce que bato ya bawera moto ezomiyoka to bato nde moto bazoyoka bango? Basalaka makasi bakoyokana eza nango eloko te. Ata balume aza te. Banani? Leki na so balume. Innocent? Eh. Asalaka makasi. Bo biso moto osali liste yango. Bakomi kuna bakomi kuna provenance Valdi Tambwe te. Eza liste ebimi naso. De ce que ba vérifier. Biso te. Merci Moutalika, tout Moutalika suna informé le mot. Nga lali te migraine vraiment. Ouais. Ah, santé ezali mwa bien te la santé n'a pas de le mot. Bana vandi yango koseka na oseka. C'est comme si esala pas ici. Pas ici. Clarisse tanga muyembi motema gilenga nzembe. Mère na Clarisse. Donc Judith Umba compresseur. Ba bon séjour. Na kati ya Kin a condamné biso, ba condamné nga na ye te soki yo. Abi mbuto wa motema mabe bana na ye oye te. Nga nazelaka babenga. Nga nazalaki na palais nayaki pa Ken. Yo déjà olekaki. Couvrir, découvrir. Moni mipanzi toliaka à Cotis. Ah. Oyo biso nde ezalaka eloko mosusu. Ah, ah. Epa Judith Umba compresseur mokonzi ya ba Cotis. Bato Belgique. Ya ya nango. Donc les boss Placide Ebio, restaurant business class na kati ya Bruxelles en tout cas ya oyo yango wana Jean David Kiambote mokonzi ya Coca-Cola. Zela pardon Valdir. Mais tant ozoluka wana mpe mbuta likasu eloko boss Yannick Kinaya. Et non. Rombox. Non, Yannick Kindia. Rombox. Le boss Yannick Kindia. Le boss Yannick Kindia Rombos. Rombox. Na kati Afrique du Sud. Atosomba motuka moko. Motema Brigitte Kindia. Deux fois te na émission. Nazobwaka na loyenge. Tosala bobone. Tosala bobone. Osololaki nga nazobwaka na loyenge. Non, ne me dis pas ça. Ne me dis pas ça, Valdi. Miso makasi toki. Tant mieux. Ouragan! Bijou pirate ye tosolola. Tosololaka. Honorable Dédé Mupasa, l'homme qui soutient la culture. Aye a soutenir atanga trop lelo aza na kati ya Kisasa. Honorable député. Le DG Papi Séoul, Bogar businessman, honorable pe na Katanga, deux fois te. Claude Teme monument poto, Koko Arafat Makizembe, na kolande te. social. Na kolande te, soki nalandi ye, nakwea na libulu. Koko Arafat mpona kotrompe bato, motu bila kosa. Akobeto tata te kotrompe te na ndenge ya western. Ye atindaka mbala moko me kotrompe na idéologie. Te ah to wana bavantara western te. Koko alingaka boye ta kotindaka trois fois. Donc Koko Arafat Makizembe, le prophète Biga Nsumbu déjà na lobaki Hotel Club Center Biga Nsumbu na Luanda, tous pepele ya Mbetolo motema Mae Mili Nzemba. Donc en tout cas na suki wana pona lelo merci. Hey, le boss Robert Mukoka. Baboite nyonso ba 277 na kati ya Kin partout. Boss Robert Mukoka, deux fois te tobengaki pasteur na biso ya église. De so natali namoni Kelly Kungiston, le grand vautour de Katanga, actuellement à Kinshasa. Oncle Paul Lumbu bar de fer sans rouille le Ramatoulaye na kati ya Matadi. Merci à trop donc nasuki wana botikala malade. En tout cas te osuki wana te mbuta. Te nasuki te. Eh. Ote kolobela eloko moko nga na yo semaine passée. Ouais. Lisolo ya concert ya phénomène Igwe de la forêt na kati ya Texas. Ezalaki le 27 le 27 novembre oyo. Oui oui. Na kati ya Texas. Yango bato bakomeli biso otanga kutu komba chez V nani? Vdelon. Delon, Vdelon. Ebetama pas Vdelon. Est-ce que eza pena confirmé parce que on dirait ba musiciens baza nano on dirait si je me trompe pas ba musiciens na on dirait baza nano baza nano bato partout petit na yo euh, ba Nicodème bazalaka kuna bon Nicodème bato ebele mpe bazomituna Nicodème hmm. Nicodème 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 akomi kosala album na ye bon album te ah bon? asala titre nanu moko akolance après akokende album Nicodème je crois que il va réussir aza vraiment bosseur alingaka mosala ne trop nicodème je te salue hein, depuis les états-unis eh, playboy na ah. napesi mpe mbote en tout cas yannick kinia rombox rombox yannick kinia soki mpa na yo lelo ah mbuta likasu solo na bato ya kosalue na suka ah, non mais moi je peux clôturer que par le boss Tanguy Brice Lulendo le seul congolais ami de Bill Gates na clôturer wana. Alors merci na Dominique Mulumba Kankou bon derrière la caméra. Euh, connu sous Neti pena Dominique Kankou boake pena po apeso nini? Moi nazo déranger nga te. Po ye à part noir na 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 nini na na gege. Loba amemelo deux mesures ya gege. Amelaka suki. En tout cas merci na Mama Lisi Mangala atalaki biso bande bande ti suka Pablo Kitambala. En tout cas nakobosana yo te Pablo Kitambala po bolamu eleki ebele. Eh, papa Emers Harding et maman Roland Bakanisa. Et puis il faut signaler que tosala émission na kati ya kuzu libanda kuzu na biso na bandala de kuzu oyo oh là là les gens de, les gens de l'Europe viennent ici na kuzu oyo parce que eloko nasepelaka na kuzu oyo toa na coach na biso hmm. ye komoni platini donc ye okosala erreur te mpo oyoka kokoko oh! boumeli mpe boni boye ko merci Boudalika plateforme Anizi tout Pablo Kitambala na kulutu na nga Pichu Mbombo na yebisa kaka neti Thierry Fozo ba abonnement po babetelaki porte te eh, Thierry Mombaya en tout cas merci na na assistance vraiment ye lelo azalaki na biso plate abonnement ezalaka combien mpona obetelaka motu porte te abonnement moi en tout cas merci bosabonne massivement dans les sites merci Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.